Mboka.com. Hai, bomoko ya mboka o bamama, bomoko ya mboka ebeti ngonga ngilili, bafeti bolongwa na nzela. Bomoko ya mboka efiakoli fiko fion fiko fiko fion. Bomoko ya mboka efiakoli fiko fion fiko fiko fion. www.bomokoyamboka.com. Hai, bomoko ya mboka o bamama, bomoko ya mboka ebeti ngonga ngilili, bafeti bolongwa na nzela. Bomoko ya mboka efiakoli fiko fion fiko fiko fion. Bomoko ya mboka efiakoli fiko fion fiko fiko fion. Nous sommes internationaux. Nous sommes situés en France, en Belgique, en Suède, à Kinshasa. Pour vous servir toute information, n'hésitez pas à nous contacter sur www.bomokoyamboka.com. Tokeneka likolo, na ba information na bino kitoko. Boya. Ouais, tozela, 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 tolemba, mais tunanga nini oyo toyeli bino? Bomoko ya mboka.com. Bomoko ya mboka biso vraiment si to mpena, en tout cas nayebi te loni naloba. Donc nayebi to nakwei na nga mayanga. Donc bomoko ya mboka site gaya oh ve nanga mo digital momo. En tout cas bambote ya trop talaka ya Blaki Diamond aolobela. Donc naya osepela makasi, donc naya nakokwela micho. Yango ya monene ko. Hey, mama na ngai, balobi lycée Bosanga ya bana propre, site moko moko, bomoko ya mboka. Ebi baluba, bakongo, nayebi te so banani, bino nyonso. Boya. Medi bomoko ya mboka esola likolo. Site eza kaka moko, nkombo nango mpe bomoko ya mboka.com. So olingi bamessage, makambo nyonso, bapublicité, olingi omonana mpe bien bien, ya kaka na site na biso www.bomokoyamboka.com. Esimbami na ye moko Digital Momo, ye mpe .com. Nde omona basere na biso Jili. Donc omonaka basi kitoko na mibali kitoko, talaka yo moko, bino moko botalaka bomoko ya mboka.com. Merci. Merci beaucoup. www.bomokoyamboka.com. Hey, digital o bamama, bomoko ya mboka ebeti ngonga ngilili, bafeti bolongwa na nzela. Bomoko ya mboka efiakola fiku fion fiko fiko fion. Bomoko ya mboka efiakoli fiko fion fiko fiko fion. Ouais, nde kaka toyebisa ye bino, nous sommes international. Na minute oyo toza na kati ya Panama, ici c'est Paris. Donc site yango oyo, botika bino kopakatapakata basite mosusu. Neti lobi natali site moko, nazotala pa émission ekatani 10 minutes, soki 20 minutes émission eleki, nazoyoka eloko te. Site yango oyo, bana mboka, bino tout boyaka na site, eza bebo moko. Bomoko ya mboka oyo esimami ye moko na Digital Momo. Site na bino yango oyo, www.bomokoyamboka.com. Donc ici c'est Paris, biso oyo toza na Paris. Topesi bana mboka nyonso mbote oyo bazali partout, Afrique, Europe, Asie, Océanie. Biso yoyo na minute oyo toza na kati ya Panama, ici c'est Paris. Toyeka kozela bino bainformation kaka nde kaka ezalaka site fe ezala kaka la page. Donc toza mpenza la ini ya makambo ndenge ezoleka na mokili. Tozozela bino baimage, site eza ya koyinda, donc bokosepela. Donc yango parce que bayebaki oya vrai chéri, leka na site oyo mote ya mabe te, oyo eza site na ya mboka sa Gayard. www.bomoko ya mboka, site ya Gayard. So oza vrai chéri, leka. So oza faux chéri, batama. Eyindaka mabe, balobi 3 fois 3 fois w.bomoko ya mboka. Site oyo eyebana mokili mobimba, na Suède, partout. Ici c'est Paris. Site oyo ezofandisa masolo ebongo botuni te epai ya nani? Ye moko Digital Moko ya mboka. Site oyo ezozwa bainformation ata oza wapi, ata oza na sa mbetu, babi tokokota, tokobimisa bainformation. Donc système adeyo buka lelo lia lelo. Course au pouvoir. Emission na bino bana ya Stockholm bolandaka yango triple B journaliste du peuple na bomoko ya mboka bolandaka yango course au pouvoir emission na bino bana ya Stockholm bolandaka yango triple B Journaliste du peuple na bomoko ya mboka. Ah. Eloko nini esalaka bango pasi boye? E ba jaloux e. Oh, nga nasala nini e? Ba jaloux e. e. Triple B ya sika bimi nga na suka wapi ye ba jaloux eh. Merci encore hein tosisi nanu te na 7 jours hein message eye rapidement hein bomoko ya mboka tozwi yango likolo totie na se nani bozala bozala pose tozoyamba ye Blanchard Djema ye fana ntanga kombo ba plein na mboka oyo bomonaka deja na mboka ya mboka plein ya mboka oyo aza na message yanga apesi na communauté ya Suède na communauté Scandinavie. Blanchard, prenez place mon frère. Merci, merci. Ok, vanda vanda s'il te plaît. Hein? To nyata. Blanchard, vous avez un message, message ni s'il te plaît, message ni. Ouais, message yaka moko le 25. Tosolola bien na Stensetrveg eza mwa fete ya lifanto banini donc donc Chabon na tieli bana Scandinavie na se. Ouais, danger. Nzambe mama. Ouais. Donc peut-être Chabon, Chabra, mwana ouais, mwana ya Blanchard, mwana ya liboso mobali abengisi bino tout baple ya mboka oyo bino nyonso boza ebele boya tokutana epesa adresse rapidement bao balingaka yo rapidement rapidement. Ouais, adresse ya liste 7 veg na 7 4 numéro 4 donc eza na industrie omrodet bino nyonso boa welcome bato na obengisa bato bato oyo ya ngai na bato bastaff na yo basupra supra supra okito bato na kati donc bengisaka bango bakolanda yo. Bobsio ya danger okito man okito souple ye na kati te na ndenge mabe te mpo ngai baimprovisation donc okito mokonzi ya batetela nalobi mabe te bourgeoisie okito bourgeoisie mokonzi ya batetela ngai napesi kombo wana merci baolanda yo. Ouais, okito man yo oyebi père ya chabra mibale kua si, si. Na ndenge moke te boboye mpo oza père ya lifanto. Hey, yo yebi nga na yo boye tokozala wana tomona biso kosepela. Danger donc Guilin Omelonga, Guilin Omelonga ya Guilin Omelonga toujours na place bamasa tout ya Stockholm, bafrère Boris Bwapapa. Boris Bwapapa moto na Nzambe bambote bisika oyo ali. Donc ezala plaisir à trop so bomonani le 25 wana tosola vrai yo yebi kaka to wana bantoma Penel moto na Nzambe Thomas Peniel loboko toujours vérité sur vérité. Ya solo toza mpe na moto, toza mpe na moto, toza mpe na moto asala ordinateur. Moto asala ordinateur ezala na Scandinavie. Mabende. Bill Gates. Mabende pharaon. Bill Gates. Les grands pharaons. Bill Gates pharaon donc moto asala mpena ordinateur ekota na Suède na ndenge moke te. Bongo ye moko kutu monzale le prince tala mama na mbongo na poche donc nazo ondire nakanga ye kaka nazwa bambongo na ye mais nao comprendre te quoi. Mais bana tout ya Suède tobengisi bino masolo eza plaisir nde ezalaka kaka boya tozala ensemble tobengisi bato so oyebi koya makaka oyaka na mwa biloko donc laisse tomber yo okende ndo na forêt mpo waloka biso te quoi po carrément changer nationalité mais oyo nyonso aza play boa bienvenu tobosani mpe te le 26 mpe towana oyo petit mwana bino mpe kaka Veron Bola mwana na ngai ya liboso mwana na ngai liboso na poto mpona kisasa mwana yali nabongisi maloba donc tokozala na local nakozala bino local place na koyamba ba Sylvie Kwete place na koyamba banyota mangapi place na koyamba le prince Monzale place na koyamba ba David Mukrano donc na bato nyonso tokozala awa tokosala masolo quoi. Bana r nini ti r nini te programme pene yali tobanda tozala pena wana à partir ya 19h masolo ebandi. Masolo ebandi 19h jusqu'à l'aube. Donc 19h ti lobi okuna do ti tongo. Batati te KL from Sweden bakozala wana bato nyonso bakozala wana tobongisela mwana biso eloko kaka neza talaka Blanchard talaka de Blanco jeune na biso mboka oyo apesa ba jeune ebele na mboka bagwa masolo mais message ya suka Blanchard famille bakolanda yo mère na palin message na suka na bongo ya mboka. Te message ya suka ya linga nazosenga na merci ya trop. Talaka na makambo bino bosala donc oyo eza bord mo pena donc faut ba congolais bazala na kondima wa bandimaka te bondima ta lelo po oyo eza plaisir ya masolo donc esalama nano te na ba Scandinavie na bamboka oyo toza na ba Suède. Tila tozomona bomboko ya mboka ezotambola mpona kozwa bainformation ya babiso baoyo ezosala mwa plaisir. Merci à trop Bobo na HD Bilili, Digital Momo, très très fort. Momo. Donc merci mpena trop na mwa temps oyo bozwi mpena mpona kopesanga mwa parole, napesa mwa programme ya bafaire ndenge eleka. Donc naleli bino fort quoi, sans oublier mère na palais. Si, si, toujours mère, mère, les mamans d'abord. Ouais. Mère na palais, donc na Chabra. Si, si. Talaka mère, tokotanga kombo na ye. Te, toboyi tokotanga kombo ya mère te. Mokili. Mokili nga mpe mère na palais, mama na Veron, basiko ali bako bisous, sans oublier hein, sœur nanga kati Fidèle Nokali, la stabilité toujours, la stabilité toujours, c'est nanga Fidèle Nokali, respect. Sans oublier encore pi petit sœur na biso ya kati hein, Dani Alvaro, Dani Alvaro, bomoko mboka vient notre triple anyati. Blanchard, merci. Totiki yo, tokozala wana le 25 est tombé vendredi, je crois. Ouais, ça vendredi, ouais. OK, merci. Ba play nyonso boya, elakata kinga boya, Titanic. Petit na ngai Magali Star. Magali Star, Maga Star na Suède, na Scandinavie. Petit, oza fait le commun, donc merci. Ouais. Toleli fort quoi. C'est bon. Ouais. www.bomokoyamboka.com. Hai, bomoko ya mboka o bamama, bomoko ya mboka ebeti ngonga ngilili bapeti bolongwa na nzela, bomoko ya mboka efiakoli fiko fion fiko fiko fion, bomoko ya mboka efiakoli fiko fion fiko fiko fion. www.bomokoyamboka.com. Hai, bomoko ya mboka o bamama, bomoko ya mboka ebeti ngonga ngilili bapeti bolongwa na nzela, bomoko ya mboka efiakoli fiko fion fiko fiko fion, bomoko ya mboka efiakoli fiko fion fiko fiko fion. Nous sommes international. Nous sommes situés en France, en Belgique, en Suède, à Kinshasa. Pour vous servir toute information, n'hésitez pas à nous contacter sur www.bomokoyamboka.com. Tokeneka likolo, na ba information na bino kitoko. Boya. Ouais, tozela, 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 tolemba. Mais tunanga nini? Oyo toyeli bino bomoko ya mboka.com. Bomoko ya mboka biso vraiment si to pena, en tout cas nayebi te loni naloba. Donc na mito nakwei na nga mayanga. Donc bomoko ya mboka site Gaya, oh vela mo Digital Momo, en tout cas bambote ya trop, talaka ya Blacky Diamond aolobela. Donc na ye osepela makasi, donc na ye na okwela micho. Yango ya monene ko. Mama na ngai, balobi lycée Bosanga ya bana propre, site moko moko, bomoko ya mboka di baluba bakongo, nayebi te so banani bino nyonso. Boya. Medi bomoko ya mboka esola likolo. Site eza kaka moko, nkombo nango mpe bomoko ya mboka.com. So olingi bamessage, makambo nyonso, bapublicité, olingi omonana mpe bien bien, ya kaka na site na biso www.bomokoyamboka.com. Esimbami na ye moko Digital Momo, ye mpe .com. Nde omona basere na biso Jili, donc omonaka basi kitoko na mibali kitoko. Talaka yo moko, bino mo botalaka bomoko ya mboka.com. Merci. Merci beaucoup. Ouais, nde kaka toyebisa ye bino, nous sommes international. Na minute oyo toza na kati ya Panama, ici c'est Paris. Donc site yango oyo, botika bino kopakatapakata basite mosusu. Neti lobi natali site mobo, nazotala pa émission ekatani 10 minutes, soki 20 minutes émission eleki, nazoyoka eloko te. Site yango oyo, bana mboka, bino tout boyaka na site, eza bebo moko. Bomoko ya mboka oyo esimami ye moko na Digital Momo. Site na bino yango oyo, www.bomokoyamboka.com. Donc ici c'est Paris, biso oyo toza na Paris, topesi bana mboka nyonso mbote oyo bazali partout, Afrique, Europe, Asie, Océanie. Biso yoyo na minute oyo toza na kati ya Panama, ici c'est Paris. Toyeka kozela bino bainformation kaka nde kaka ezalaka site fe ezala kaka la page, donc toza mpenza la ini ya makambo ndenge ezoleka na mokili. Tozozela bino baimage, site eza ya koyinda, donc bokosepela. Suka yango parce que bayebaki oya vrai chéri leka na site oyo mote ya mabe te, oyo eza site na ya mboka sa Gaillard. www point bomoko ya mboka, site ya Gaillard. So oza vrai chéri leka, so oza faux chéri batama. Eyindaka mabe, balobi 3 fois 3 fois w point bomoko ya mboka, site oyo eyebana mokili mobimba, na Suède, partout. Ici c'est Paris, site oyo ezofandisa masolo ebongo botuni te epai ya nani, ye moko digital moko ya mboka. Site oyo ezozwa bainformation ata oza wapi, ata oza na sa mbetu, babi tokokota tokobimisa bainformation. Donc système ya deo buka lelo lia lelo. Course au pouvoir, émission na bino bana ya Stockholm bolandaka yango. Triple B, journaliste du peuple, na bomoko ya mboka bolandaka yango. Course au pouvoir, émission na bino bana ya Stockholm bolandaka yango. Triple B, journaliste du peuple, na bomoko ya mboka. Eloko nini esalaka bango pasi boye? E bajalue o nga nasala nini? Bajalue Triple B ya sika bimi, nga nasuka wapi? E bajalue.